Salut la famille, merci beaucoup. Na ba bonne année prolongation. J'espère que tout le monde va bien. Et bah, bon début de la semaine. Na bandeko nyonso tout. Mm -hmm. Bandeko nazala mpenza trop belle vie te hein. Nazala mpenza trop belle. En fait, nga azala trop théâtre te. Mais natala, sinon natala te nakosi. Mwa moke moke ya ba moko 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 natalaka. Mais kozala mpenza accro nazala nayebi te bato balinga bavandela théâtre so babenga bango banani na na un bon français so babenga bango banani. Mais non, félicitations Bervie, félicitations vraiment. Mon âme n'est pas partie. Tellement week-end eloko asala eza te navandi naka likolo ya mbeto ngabi ah nata no nabeta no tourno nata ata mwa théâtre likolo ya mbeto kaka nde ezalaka eh nakwei na mon âme n'est pas partie na cliquer nabandi kotala eh nowaka o Bellevue akoma kitoko non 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 Bellevue akoma kitoko hein eh non oh suka na théâtre pardon botala ko ba, ba, ba famille libota babenga bino bongo no ba famille libota eh, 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 mama nakoma kitoko hein eh, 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 eh. Ekipa pe mambo ya théâtre yango te surtout Bellevue natala ye rare rare mpenza navandi boye natalaka ba théâtre rare mais non week-end oyo mpena navandi likolo ya mbeto bandeko bravo Bellevue en tout cas bravo sikoyo ntango na bandi otala yango natali premier épisode nakomi ti na sixième ntango Aziz akufi intuition na nga kaka ngabi Leya oyo moto abomi Aziz na milobeka bongabi eh, Leya moto abomi Aziza ntango Tiribo Tiribo akegangela Popine akegangela Popine ke Popine moto abomi mwasi na ye ngabi ah nandimi te eza Popine ekozala Leya na jus wana na chips bazalaki kolia na na nani oyo na, na Aziza ekozala aglisaki mwa eloko na jus ekozala mpo na chips bango mibale bandaki kolia chips sani moko ata c'est sûr na jus aglisaki eloko na jus puis directement Aziza se nini akufaki sikoyo nauti ota septième ka sikoyo Bellevue kotyaka na mokolo kotyamba moko sikoyo olobi lendi nga na ozala na te noke classe oto nozonga wana na bapoko wana navandela su batéâtre eh ah. Bakotyaka sixième na septième na huitième mbamo mbamo toleka eh? Vitesse ya TGV na milobeka ngabi théâtre oyo mwaka Leya moto abomi Aziza Leya abomi Aziza mpo atikala na libala nzoka mpe ya solo intuition na yaka ekende ka bongo nauti ota septième ka sikoyo ka sikoyo nauti ota septième Aziza akoma obimela Leya Aziza akomi kobimela Leya bandeko yango mokili oyo toyebaka camarade nani nga kutu nazala na na bacamarade te hey, camarade kintsekwa nazala na bacamarade te camarade na nga bana na nga napesaka nzambe merci apesanga bafillette na nga mibale bango wana nde bacamarade na nga so nabimi nabimi nakesala makambo na nga so nakoti nakoti baje wana kutu o oh, nakepa camarade kingandi. Mokili ese ebebi bandeko moto asala mabe oyeba te en tout cas félicitation na Bellevue félicitation na ton Darko Dacosta babomi Bellevue baye kopesa sango faut voir Dacosta mbango akimi na coupe alati yango Dako parole mosusu bopesa bango pardon eh! Na coupe Dacosta alati ye wana mbangu Bellevue bobenga na polisi bobenga na polisi eh! En tout cas non Bellevue okoma kitoko en tout cas. En tout cas je vais faire l'effort na bando olanda yo de temps en temps na bando olando quand même nasepeli na écriture na yo nasepeli vraiment na écriture na yo eh, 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 non okoma nde kitoko boye nazala mpenza trop théâtre te nga mais nasepeli na écriture oyo Bellevue mon âme n'est pas partie bandeko Aziza akomobimela Leya mpo na nini bandeko nakoloba ni envie envieuse Leya enviaki libala moninga. Ba camarade tokozala toa ba camarade mais toza etoile moko te tokozala toa ba camarade mais toza toza na aura moko te bandeko na nga nzambe atie benediction ndenge moko te mais toa ba camarade nini moteya mabe je suis sur ekoyebana omona mpe ka marie jeanne mama ya leya marie jeanne bolole mama ya leya ye akozanga te kozala na nsima ya leya kotya leya babula mabe mpona mpona boma aziza marie jeanne ekozanga te bandeko yango na vie fo kosalaka attention bandeko camarade camarade kinchekwa Faut kosaka très attention ba ndeko na nga mokili esi ebebi ba theatre oyo basala oyo ezala ba conseil nene bapesa bato eh ezalaka vraiment ba conseil epuis bamakambo mosusu ezalaka makambo mosusu esalama omonaka e eh, ba theatre moyeba te ke eya likambo moko esalami kote moko boye bandeko Aziza awuta na ye so wapi camarade ya Leya avandaka ne pa ba Leya avanda pa ba Leya titititi nzambe ayo osunga ye aye kozwa libala Marie Jeanne abi non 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 libala wana eza nde ya Leya donc lokwa Aziza azalaki kovanda epa ba Leya donc fayaki nde Leya abala liboso eh Aziza camarade ya Leya lokwa Aziza azalaki kovanda epa ba Leya falaki nde Leya azala a, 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 abala moto ya liboso Aziza te nayebi yaya moko kaka nde ezalaka kaka abeta lisolo abeta lisolo abi ye mpe abandaka kovanda epa ba camarade kaka nde ezalaka mama bango mama bango akufaka to mama bango akufi papa ka bapapa kaka nde bazalaka so akomi daya na mwasi mosusu mwasi mwasi oyo azalaki liboso na bana asundoli sikoyo yaya wana place tema place akokende ezala ye te yaya yango abanda kovanda epa camarade epa camarade na ye sikoyo pa camarade na yango tema bazala mpe bafille ebele bamongo bazala mpe bamwa bafille ebele bajeune fille ebele sikoyo de, de, de responsablement boye babandaki kosepela na yaya wana oyo ayaki kofanda mpe bacamarade na ye Mais grande sœur ya camarade na ye asali nini? A cible leki na ye. Mais papa wana azali na mbongo ando osala na bralima ye alingaki nde camarade ya leki ne. Mais yaya wana mm -mm, azwi cope wana olie apesa camarade ya leki na ye apesi yango leki na ye. Ti mpe babali mpe leki na ye mpe bakenda mpe bakenda mpe basala mpe foyer na bango. Mais mosusu mosusu sikoyo oyo azalaki mpe ka vie ka ya vie ya pasi vie, vie malonga te vie ye nde ye nde apesaki epa camarade ya leki ne mais azwi li, li, mobali oyo ayaki mpo na camarade ya leki ne apesi leki ne mais oyo ayaki mpo na, mpo na leki na ye apesi camarade ya leki na ye mamba yango esalama mingi bandeko esalamaka mingi bandeko na nga bateatre oyo eza baleson mpenza ye namilobeka nga bi eh, omonaka leya moto abomi aziza ntango nazalaka kotala yango nzoka mpe bo eza mpe bongo sikoyo yo leya yo obomi aziza te aziza akoma obimela yo ndeni hmm? Eh! Ngo Bellevue oh, okoma nde kitoko boye. Eh, mutu mosusu apesi nga mawa mama ba Bellevue. Eh, mama mama ngo mama ni. Eh, mama ni a jouer kitoko. Mama ni oh Nzambe. Mama ni mama Bellevue. Bellevue pe kuna na ndako ba Davina mwa musala. Alambaka kitoko. Bandeko boke kotala film momo eh, na, na Bella kuna. Boke kotala film kitoko bandeko oyebi nga na, na pesa na kamera pamba pamba te nga pesa na kamera pamba to napesi kamera soki elo moko mpenza etuti ngai ye pamba pamba e eh, napesa na kamera te eh Film oyo eza na ba leçon na kati ebele eza ba leçon ebele mpenza mon âme n'est pas parti o oh. bokende pa bela kuna boke kotala boke kotala histoire oyo bosepela na yango eza vraiment kitoko histoire moko bien ba leçon ba leçon ya vie eza ebele na kati eh? Bellevue mwana mosala ya, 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 ya mama top alambaka kitoko asalaka mosala na ye kitoko sikoyo fiance ya Davina apresiaki Bellevue ale basongisongi bakangi bakangi bango foto bamemeli Davina Davina ntango amoni foto wana kaka seke Bellevue alingi abotola ye libala seke Bellevue alingi abotola ye mobali Davina na motema mabe wana atindi babandi babandi babomi Bellevue Bandeko maloba oyo le pouvoir de la langue epesi pasi na mama Annie mama ya Bellevue motema pasi la pauvre. Bavanda na bango soki na kintshuka kuna ba vie ya bilanga. Bellevue kaka na mosala na kiboyi ye moto ando bokola mama na ye mama ni na leki na ye Dacosta azotangisa leki na ye na universite. Azalaki pe na mwa Bellevue yango abota mwa fillette na ye ya akozala ba 11 ans to ba 10 ans 11 12 comme ça mwana mpo ana mwa libele na tolo. Eh bandeko. Non, eh Bellevue okoma kitoko, félicitations. Non, c'est fort, lobi pena nayebi ke lobi tina zonga classe na okuta 8e épisode. Non, ça l'effort ata na olia na nalandela 8e épisode. Natala 8e épisode soki esuka ndeni. Mbala moko Davina atindi bato baboma Bellevue. Ntango babomi Bellevue, mama ni kolela kolela kolela, mama ni abi ame ya Bellevue ekovanda kimia te tant que moto oyo abomi ye ayebani te epuis moto wana mpe akozala na kimia te. E makila Bellevue ekoma osala Bellevue akomi ko, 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 ko akoti na ndako na nzoto ya mwana mosala akoma obimela Davina ah Ah seigneur non Bellevue akoma kitoko bandeko bo na accro na théâtre te eh, mais bobeta kaka tout na Bella bobeta kaka tout na Bella bomona vraiment que non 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 histoire moko waouh histoire moko waouh eh sikoyo bakomi na 7e épisode tozela Huitième so pe ezala pe na neuvième totala ndenge Lea akosuka na ndenge Davina akosuka na si babela maboma bango mibale babela kaka maboma mais esi bobomi baninga so ezala te bobelisa bango ata bobelisi bango ata maladi moko boye bakokende bango ata epa pasteur basambeleli bango babiki mais bino bobomi bango oyo bakozongaka lisusu te suka ya Lea ekosuka ndenge nini Lea obeya liboma te ovanda na ndako obomi moninga mpo oyo ozwa libala na ye sikoyo akoma obimela olia mpe fufu ekiti yo le okima ndako yango na libala yango eh? Eh! Ama o mokili makambo bandeko mokili oyo ebomba makambo ebele ebele bandeko moto aboma yo oyeba ye te moto oyeba boma yo oyeba ye te bandeko na ngai Eh nayoki na mawa mama ni apesi nga mawa mama ni otangisi nga mayi ya misu ojoue bien role na yo vraiment mama ni félicitation félicitation na mama ni félicitation na dacosta l'homme de coupe Bellevue yo mpe kaka balika olongo sesa dacosta coupe l'homme de coupe félicitation Ojoue role na yo kitoko Davina mpe ojoue mpe kitoko malgré tout oza mal à la tête mais ojoue mpe kitoko félicitations eh mokili makambo mokili oyo Banga makambo makambo ebanga yo mokili mabe eh en tout cas bandeko na suki na nga bobetela Bellevue kuna tour na Bellard bolanda bolanda film oyo bosepela na yo makasi ya kitoko mpenza eza vraiment kitoko baleso ya na kati ebele Ba leçon ya na kati ebele ba camarade ozui libala na yo babi mutu abala azalaka camarade na, na bato babala yo so obali deja tika ba célibataire ata kutu azalaki camarade na obalelaki na ndako na oyi motema ne eske ye osepela yo obali ye atikali aosepela loba kaka ke okutana na bacamarade yango camarade ya camarade eh, mais kaka bacamarade ya kilelo oyo hey, eh, akotyelo kaka njinji na, na jus okomela Ye atika célibataire yo nde obala. En tout cas bisous bye. Ciao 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 à la prochaine tozela 8e épisode. Eh naozala nde nakende classe to nazonga na fatigue wana naosala effort ata naolia natala 8e nasepeli mpena na histoire oyo. Oh, bravo Bellevue coup de chapeau bye.